Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Salut na ba fidèle nyonso ya Congo Check Check TV, ba bon dimanche place bozwa. Na profiter na pesa mbote na mon boss, mon patron, papa Sibu Mutombo depuis Allemagne, mbote na yo papa, pourquoi pas na Georges Zunga, otetela ke mafumbe ba mbote na yo ebele, honorable Papi Nzila na France, ba mbote na yo vraiment ebele. Toujours dans l'île of na émission na ye, vous avez droit de savoir, bozalaka na droit ya koyeba, tozosala kaka ba analyse. J'espère biso nyonso toyebaki ke artiste na biso Muscador autaki kobala. Abali quelques semaines déjà passées, pas même un mois, autaki kobala. Muscador abalaki mwasi na ye. Biso so tomonaki ke biso so tosepelaki Congo Check Check pa kotiselaki bino image, bino nyonso ba abonné na biso. Mais lelo yo likambo ya somo pe pasi, boyoka histoire ya mwasi ya Muscador. Après tokoka kozonga. Papa na mapasa, donc nazwa Loriane na année 2011 na Paris, nakenda kobwakisa ye ngunda na Saint-Étienne. Mais nga navanda na Hollande. Après avoir kobwakisa ye ngunda, oyebi kaka ke nao ba situation na biso ya poto ndenge ezalaka, ba heure mosusu omona par mois, heure mosusu ba facture elekaki ebele, moyen okende kuna eza te. Mwasi akomi kodekone kaka na même centre. Ntango akomi kodekone na même centre wana, abosani ke non, et pourtant mpe ke bandeko na ngai mpe bavandaka na centre te, bazalaki wana bazomona. Bapekisi ngai ke non, ndenge okendaka ntango opesaka mokongo, mwasi na yo adekonaka na ye na centre awa. Bon, namoni na ngango rien mpo azalaki mwasi moko ke non, tobotaki na biso te, donc adekonaki na ye, donc nakimaki na nga automatiquement. Après avoir kodekone na ye kuna na Saint-Étienne, akomi kodekone partout, ntina ba Lyon, ntina ba nini nyonso to wana. Donc pour moi nazalaki ke non, je m'en fous po nazalaki déjà na mwasi mosusu. Mais malheureusement mwasi wana oyo nazalaki na ye azalaki kobota te. Ntango mwasi wana azobota te, nga nalobi ke non, bon, ndenge eza boye, nasali déjà 2 ans na mwasi oyo, mwasi oyo azobota te, ye mpe place akei ase retrouve na ye te. Tokomi kobengana lisusu. Ntango tokomi kobengana lisusu, mbala moko aye na Hollande. Ntango aye na Hollande wana, mwana ne kutu aza nanu na 8 mois ya bebe. Nabangaka kutu kotouche na nzoto mpo nayebi ke no aza na mwana ya bebe. Natuna ye, est-ce que okoli? Oh oui, nakoli. Okoli? Oh oui, nakoli. Abi d'accord, teme okoli, comme ça tobanda masolo. Tobandi masolo boye, ya liboso kaka mbala moko mapasa. Ntango aye kozwa zema mapasa, akomi kopressionne nga, oh, boye na boye, boye na boye, il faut balanga banini tosala nga bi bon. Teme eza boye, yo oza nanu na Saint-Étienne, bota nanu, soki oboti comme ça wana tokobalana. Ntango aye kobota bana mpe bapusani, namoni kino ba distance ya kolongwa Hollande ti na Saint-Étienne eza mosika, c'est mieux kutu kino ozwa ndako na province ya Lille, na banlieue moko boye ya Lille na Tourcoing, esika makambo nyonso to ebandelaki yango wana. Donc mwasi azalaki na mokanda te, azwi mokanda na nsima bana. Après sikoyo ntango aye kosentir ke non, stabilité na ye evandi, akomi komonisa nga bamakambo moko ya grave. Donc mwasi akomaki kolambisa ngai, akomaki kosalisa ngai bamisala, akomaki kotika ngai mpiaka. Donc na souffrir makasi ndenge naza boye. Mais na basouffrance wana nyonso to po eza nango basouffrance moko ya bolingo. Mais ce que je m'étonne, mwasi akomi kosala bamakambo moko oyo esalamaka te, de façon kaka non, mobali akoka kokima ndako. Enfin, tozalaka na biso na baproblème na biso, mais oyo ekomaki na baniveau niveau wana, ngai mpe naza mobali, nakokaki lisusu kosupporter lisusu masolo yango te. Après avoir masolo wana, namoni ke non, ake nazonga na nga Hollande, tellement ke non, makambo ezosimba te, nazonga na nga Hollande. Nazongi Hollande. Ntango nazongi Hollande boye, abengi yo te: "Chéri, omoni kaka bino basi ndenge bobondelaka." Nakitisi motema. Ntango nakitisi motema boye, nabi: "Bon, nde eza boye, ekomi ke non, facture ya libala eseye déjà, donc il faut se comporter comme mwasi. Totisa masolo nyonso to na mesa. Yo ozwaka combien? Nga nazwaka combien? Comme ça tokokodiriger futur ya bana." Du coup, mwasi, grande sœur na ye akufi mpo batutaki grande sœur na car. Après avoir kokunda ebembe, l'état ya français aye kodécider ke non, tema moto wana atutaki, il faut badédommager famille bamontant moko ya grave. Bon, badédommager famille. Ye sikoyo aza petite sœur na ye propre. Bamoni ke non, il faut batia mbongo na compte na ye. Mwasi mbala moko achanger face. Ntango achanger face wana, donc oyo nyonso tokutu mobali ya koloba na ye inutile, donc eza nango eloko pamba. Mpo nini? Ayebi deja ke non, montant oyo bazwi, donc oyo ya kozwa, donc na valeur ya mobali eza nango lisusu na importance moko te. Donc mwasi akomaki kosenga liberté totalement. Enfin, nga mpe tant que mobali, nakomaki kodiminuer, nakoma kodiminuer mpona souci ya bana. Na bomoni ke non, il faut natika. Ntango natiki, nayoki ke non, na nsima na nga kaka, après une semaine, akoti mobali mosusu na ndako. Après 2 semaines, akotisi lisusu mobali mosusu. Donc nde azokotisa bamibali baye, bavandi 2 semaines, amoni ke non, comportement misiki, asuti, aye lisusu, akotisi mobali mosusu. Aba ti suka nango, akei kosala masolo na Facebook na moto ya théâtre, comédien Moscador. Merci beaucoup, Métier Team, na réalisation. J'espère naza na bandeko na nga, vraiment tokosala na bango analyse elongo. Naza na Gloire Mbaya, naza na Jerry Kobetox, chaque Congo ya ba comédien, comédien moko akweleli problème. Oui, nga na obenga ngo déjà problème. J'espère bolandi vraiment. Jerry Kobetox, olandi vraiment ndenge ex mobali ya mwasi na biso oyo Muscador auta ekobala, ndenge vraiment abeti lisolo ndenge ezalaki. Nakobanda nano na yo te, nakolinga nanu Gloire Mbaya asala vraiment nanu analyse na ye, mpo Jerry Kobetox, yo oza ebele ya koloba. Ntango mibengaka chaque Congo, il faut osala vraiment défense no, faut ezala makasi. Gloire Mbaya, olandi ndenge mobali ya mwana mwasi wana alobi, nkombo na ezo échappe nga vraiment, boexcuser nga, apesi baraison na ye, abi azoboya te ndenge Muscador abalani na mwasi na ye. Après kokabwana na ye, mwana mwasi wana esi azwazwazwa na ye mibali. Eloko ezosala ye mpasi, mwasi esi ayaki nasala 4 mois. 4 mois wana, atika bana epai ya mwana ya leki na ye oyo aza na 14 ans. J'espère vraiment bolandi lisolo ndenge papa na biso abeti wana. Analyse d'abord epai na yo. Mwana mwasi wana asali bien to asali mabe ya kotika bana na yo misato? Moko mapasa wana baza na 3 heures demi, moko wana aza na 5 ans, nde papa na biso auti koloba awa. Analyse d'abord epai na yo. Atikaki bango kaka mpo aya kobalana na Muscador. Analyse d'abord epai na yo. Merci, Darling Love. Ndeka tomesana osala baanalyse na biso na Congo Check Check, chaîne ya éducation, non chaîne moko boye ya makambo moko boye so ya nde nini te. Donc c'est choquant ya oyoka makambo oyo de part et d'autre. Il faut pas kokende trop mbangu ya bando condamner bato, il faut d'abord faire analyse. Yango tosala analyse ensemble, hein? Totie déjà. Papa, c'est bien bon ndenge oleka osala babiloko osala, mais moi je crois que papa okende mpe trop mbangu, aopesa biso bapreuve moko eza insuffisant mpona obanda na kokondamner mama. Pourquoi bapreuve ne eza insuffisant? Alobi ke soi disant, moi je peux dire soi disant, bana bazokende foyer. Oui, mpo bayaki kokuta mwana, bana disons misato epai ya bana 14, epai mwana 14 ans. Je ne pense garder bango pour le moment. Pour le moment, na oko nanu koboya koloba ke non. Ya liboso, c'est archi faux. Je ne pense même pas que mama moko akobota mwana na ye, andima ke no, atika mwana na ye epai ya mineur oyo aza lokola ye moko mwana na maboko, azwa charge ya bana pendant 3 mois ou 4 mois. Mama azalaki na Kinshasa, c'est archi faux. Pourquoi c'est archi faux? Approuver biso ba preuve oyo oyo azomona. Yango na oyebisa bino moni tomeka kozala ndenge nini? Est ce que olandi ndenge papa na biso alobi? Gloire Mbaye, yokanga, alobi boye: ye azalaka na Hollande, bana bazalaka na France, na Saint Etienne. Eh, eza bongo, moto abengi ye eza voisin na ye oyo basola na ye ke tala mwasi na oui, oyo aza mpe camarade na ye, mpo bakupaki déjà contact ye na mwasi. Mais voisin wana azala wana, mosusu atunaki bana. Yo mo oyebi makambo baréalité ya poto nde bango moko balobaka wana. Ngai na yo tozalaka te. Siko voisin wana nde moto abengi eke baassistance sociale bazoya, bazwa komenacer mpo baya kozwa bana. Ah bon, yango sikoyo na wandana nayesa papa avaki na ye na Muscador na mwasi. Omoni ki infidélité na yo eske ememi lelo bana na yo bazoprouver bana yo, bana oyo boti bamopriver liberté na bango nde baza na ba 3 ans, bongo 15 ans plus tard mpo ya kozwa bana na yo. Ça se montre déjà que non, ki infidélité mabe oyo. Mpo mama, omoni mwasi, mpo na oconvaincre ye, esengaka te ke fo boma bangombe. Nzambe asala mwasi kaka mpo na liloba. Nzambe, tozonga vraiment na nzela infidélité ndenge ozoloba par rapport ya nini? Parce que ye na mwasi bazala déjà séparé. Mwasi, à part na nsima papa na biso wana, mobali aloba bien, azala azala déjà na mibali. Tia yo otombe pa Muscador. Mwasi wana aboyaki epamba te. Nga na otaki naokende na bango moko moko. Mwasi aboyaki epamba te, seki mabe ezalaki te. Yango esali bakabwana ki infidélité yango wana. Sikoyo ye mama, c'est déplorable. Yango darling, omona, oyebi so eza baraison te. Tano mobali aboyi mwasi mpo wani, mpo na mbongo to baki eza bien moko boye ya famille, mpo batuti ndeko ya mwasi, badédommager mbongo ye na compte ya mwasi na ye. Ye akomi koluka escroquer mbongo wana. Kasi yango mamu na olobaki eke etinda mwana anani na foyer ti yango soki otinda bana ne na foyer. Lelo bana bazokende lelo kofanda na foyer, okomona bana te, bapriver liberté ya bana na yo. Mwasi ozwi mbongo, ale mbongo mpe ya yo te, ya ndeko nango azwaki choc grave ya mosusu mpe akufaki. Alors yo komi otambola na makila ya mowei oye nango na Kinshasa mpo oyo akobala mobali mpe Muscador. Yango tokomo contredire Bible boye wapi? Mibali ya théâtre, zela na darling. Nakozongela yo. Toza na Géri Kobetox na plateau to vraiment. Finalement mobali nde abalaka te. Soki komi bino bakomi oyo abala bino, yango baokelambisa bino bafuna poto. Tokozonga wana. Merci beaucoup, Géri Kobetox. Chaka Congo, ya baartiste comédien na baartiste comédienne, analyse d'abord epai na yo na eloko ekomeli ndeko na biso Muscador lelo oyo ya koyoka ke akangi mwasi, mpo bato mosusu baoloba akangi mwasi ya bato na Kine. Mwasi wana aabandonné trois bana na ye oyo mibale wana ya mapasa baza na 3 et demi, moko aza na 5 ans. To ba asali vraiment bien to asali mabe? Analyse d'abord epai na yo. Merci beaucoup Darling Love na émission na vous avez droit de savoir. Omoni, ah, bandeko baolanda biso na Congo Check Check, omoni lelo nga na oloba nini? Monde toza nango lelo eza monde ya base. Moto na moto akoma oluka créer base na ndenge na ye, adiembela na eloko moko boye. Nalandi Gloire ndenge azoloba, et puis nalandi histoire ndenge ndeko na biso ya mobali ana oloba. Oyebi, nga na babilo mosusu ekoma bayise nga, bamakambo oyo ekoma bayise nga na baniveau moko. Tokende nanu na mobali. Bokabwana na mwasi, mwasi aye Kinshasa, soi-disant aye kobala mobali ya yo nini? Yaye nini, yaye nini? Géri Kobetox, eza ke bana, hein? Problème vraiment oyo papa miso abi ye aza osala zuwa te esi bakabwana. Zela, omoni sikoyo, omoni sikoyo, mutu ye moko azomifunda. Eza na bato mosusu aye na video, ye moko aye komifunda. Ye aza na problème te. La fille abali Muscador, ye alobi azokufela bana. Soki ozalaki mobali ya solo, koma yo ozovanda na Hollande, mwasi nazovanda na pays mosusu? Omoni eza Badivorce wana. Darling, darling, toya kuna Kini awa. Mama bana nga na olinga te avanda na Matadi. Soki bapesi nga mosala na Kinshasa, nakozwa ye mpe nakoyebisa na mosala na ifo mwasi na ngai avanda na Kinshasa. Wana na Kini, na poto de ntango bokabwani, bosali divorce na mwasi, oza su na droit ya kodécider mpo na zela ye te. Bakabwanaki te. Ntango bazalaki nanu ensemble, abeti lisolo wana ke mwasi azalaki pays mosusu, ye mpe pays mosusu. Yango wana te, yango wana. Ekokoma bakomi ndako moko. Eya kokoma bakomi ndako moko, ti bayaki kokabwana. Omoni lelo ekomi na Congo, so moto abimi premier, alobi maloba liboso, ye nde aza na raison. Jusque là toyoki mwana mobali wana. Audio ya la fille, est ce que asali mpe audio na ye arevendique mpe, aloba mpe droit de réponse na ye nanu te? Ça montre que faut toyoka bango nyonso mibale. Mais ngai nde nazomonela ndeko na Gloire auti oloba eloko mo aye kitoko. Omoni bino basi, Nzambe asala mokili na liloba. Mwasi aza moto akobeta te, mwasi aza moto akovimbisa soki elongi te, mwasi aza moto akoloba nde na maloba. Mwasi alingaka baadore ye. Ntango amonaki mwasi azwi mbongo ya famille na ye, babomi moto ya famille na ye, falo oadore ye mpo mbongo wana ekoma système ya le corbeau et le renard. Ngai nazomona ke yaya wana nde azangi, azanga maloba. Omoni na maloba moto akokabela mbongo ya danger mpo osali nango eloko ya vie. Garçon jo wana nayebi te nabenge garçon, nazomona ye azalaki incompétent. Et puis ya liboso azolakisa nini? Obwana na mwasi, mwasi akenda bota, oyo ozongai na ye. Tala niveau, tala niveau. Siko ye azowela kaka koloba na Muscador oyo babali na Kinshasa awa. Ok, ye mpe azongana na ye deux fois, ande kolanda nini? Et puis aire oyo ozotuna soki aye kobala Muscador, nayoki be booloba bino bacomédien bakomobala bino parce que toza bato oyo tosexposa devant télé. Omoni mutu asexposa devant télé, tolobi te ke nga géri fo babala nga kaka te. Mutu aza na posa nga, peut-être aza na rapidité, alobi géri nga fi mwasi asabenganga na poto, j'ai pesa nga numéro intelligent noki ko géri bakoya kolinga ye. C'est parce que ayebi nini, nazala pembe na géri. Bambe bakulutu bayemba basi na biso baartiste, bakomaka mpe baartiste, bango balandaka basi na biso mpo biso toza na bakombo. Basi balandaka toujours baartiste. Est ce que artiste ya liboso mwasi alandi ezaka comédien? Bamusicien basali babasi mabe, badecevoir babasi, bolobaka te. Lelo ekomi kaka bacomédien. Défense ya makasi. Défense eza makasi. Jo wana aza yuma. Kiyuma ne. Aza mama na yuma, aza mama na swapante. Baboya nalingi kaka nazwa place ndeko na biso Kobetox abi abike basi na bango mpe bakóma baartiste. Mais oui, basta. Mais kokóma artiste, toza na deux vies différents, ozo comprendre? Vie artistique eza vie artistique, ozo comprendre? Vie ya ndako eza ya ndako. Ce n'est pas que non, vie artistique tomemaka yango na vie na biso, na vie na biso ya ndako towanda koexpose yango, non. Neti boye sikoyo, yebisanga, Muscador est ce que akozala na liloba oloba liboso ya mwasi wana? Yo na babali yo Mario, yo kuyi babali yo Mario te, mpo Mario eza koyeka na bilamba okoti, mais yo sikoyo okomi esclave. Eloko nini ozobenga Mario, Gloire? Eloko nini obenga Mario? Ezaki Mario te, mais ye Zela, zela, nayebisa yo. Omoni, yo so okute na occasion wana, je ne crois pas ke oboya yango. Yaya, nzoto ya botau, omoni makambo oloba, okute na jeune fille moko ya bien mpena systématique mpena bien boye, abi abala yo, akepesa kapinga. Te, tamie naluka moye moko boye oyo nakobete kati na escroquer. Soki oza nango te. Te, tamie nabeta ata kati mo boye, nabende balare na bandenge mo ya yeba te ke mbongo na obalele yango. Darling, nalobi lelo a mwasi amoni, omoni, omoni bino omoni bagloire baolinga badéfinir bolingo selon bango. Omoni, l'amour supporte tout. Ta babi, l'amour supporte tout. Koabandonner bana. Zela na okende bo, pardon. Koabandonner bana na poto, otiki otiki bana epa match ya radio, match ya radio. Omoni makambo oyo, baabandonner bana na poto, match ya radio, asalela biso video ndenge mwana 14 ans atikali na bana ndako na ngai. Yango tokuti komona dernièrement video ya fille mo boye. Olingo okotisa ye te. Banana olingo okotisa ye te. Abi asali presque 2 heures du temps na se Eza baventure. na parking, batikali obimisele bana te. Match ya radio, ngai nabeta na équipe afese, tomona, tomona. Omoni makambo azoloba na eza lokuta. Ngai nayebisi yo, omoni lelo oyo mwasi amoni Pose bana na ye na TV. Tezela, natuna question moko boye. Mwana mwasi oza na mbongo, omoni mobali mo boye, otele bobi e oyo mpena bagu na ngai. Natuna question na Facebook: mobali ana aza na mbongo te, yo oza na mbongo, osani okobala ye? Okopesa ye mbongo abala yo? Okopesa mbongo abala? Parce que l'amour supporte tout. Kobetox, to adopter système oyo ya basi nde bakoma opesa mibali ye vraiment ya théâtre, eh. Na namona te, nazoloba kaka oyo oyo toyokaka, le zondi. Kobetox, yo ozondima ke bafille ya bato ya poto wana kaka nde basouffra na kayu, azwi mbongo na ye, azoya kobala par exemple yo Kobetox, entre temps na Kine oza peut-être na mama mwana na yo, est ce que okokende na mwasi wana mosika? Te, wana mpenza ngai nakondana yango, nakondana yango makasi. Soki oza na engagement no mosusu, liyebisa mwana bato ya poto oyo mpe akwei, akwei na bolingo na yo, yebisa, elobake: tala ngai oyo naza na mama mwana nga. Leti nga bagéri Kobetox nde naa na nga boye, mbeya mbeya. Yo so omona nga na mwasi, nga nde nazalaka mbeya mbeya. Donc ata lelo eye nga naloba yango, ata mwasi ya poto lelo aza liso etoboka, aza handicapé. Soki alongoli nga mboko ake na ngai, nakosala buzoba bosoto nyonso bandeko na biso baosala na poto te. Ocomprendre? Sauf kaka ke naza na mwasi na mona Kin awa, omemi nga poto. Nakolinga mpe omema nga poto te, mpo ntango ozoloba wana omoni Nzambe, Nzambe asala na liloba. Vie na ngai ekoya kobeba pamba. Il faut tosololaka, faut tosololaka bien. Komi kopanza bino Tendresse, bato ebele banda condamner Tendresse, depa bandi ba émission na ye wana, e mwana ekoki te, tala eloko lelo ekwei. Nalobi ya Darling, yo mona mutu lokola mwana mwasi auti na 8000 km aye kobala, exemple to ba Muscador wana. Bino bozokanisaka mpo na bino leti Gloire Mbaya nayebi lelo azo Kisi. Kisi. Ndenge baloba. Lelo Nzambe na Kongo. Tiela ba tendance abaye botiela bango biloko. Nzambe na Kongo azalaka lisusu te, lelo ekomaka makambo nyonso kisi. Tala papa, eku mama, ekumbeli bolingo ekeseni. Bato lokola ba Muscador adani na théâtre ajouaka très novelas. Ajouaka trop doux. Siko azelo mwasi en réalité. Pousse mwasi asundola bana Alakisi ye. bolingo ya solo ya yuma wana aza na poto na ndako koka bando mona mabolingo ndire na camp. Darling nalobi ya. Oyebi souvent balobaka apparence ya moto etrompaka. Na otala ba bandeko na biso baka na TV batala bango na poto. Omoni te na te, te, eh, même pas nga nakoleka na nzela na bango te. Te nga na bango pene eza lokola neti bango baleka na nzela Matadi, nga aleka na nzela Bandundu, ata magie ya fourmi tokutana te. Il faut tobaluka. Problème na nga eza nini? Ngai na vie na nga nakolinga te mwasi abalanga. Te, na okutani nango te. Te. O nga deja nakutana, nga deja kutu deja naza, o, nga deja nauta deja odote, hein. Na bandi Darling ayebi, nauta deja odote. Mais sikoyo yango nalingi naloba boye, nga nakoki te. Problème na nga grave eza nini? Muscador, soki olingi ye mwasi no wana ya solo. Ntango mwasi anda oya na po, anda oya Kinshasa, hein? Mama ope otala nga, ntango anda oya Kinshasa, Muscador atunaki otiki bana na nani? Est-ce que yo makambo bana 14 ans ozo confirmer ngo? Match ya radio tisco, nga nalinga namona video. Papa wana akokosa na nini Darling? Siko bon, mama wana alakisa biso mwana, alakisa biso bana, akangela biso bana, alobake no foyer botoli bana te bana bango. Preuve aneti lelo aza api mwasi yango. Ezobana te pour le moment, ezobana te parce que toti komona déclaration ya video. Aza nanu na bolingo, Aza na tangi ye. oui, aza nanu na Aza nanu na nuit de Kinshasa. noces. Oui, aza Aza nanu nanu na na nuit de Kin, noces, na aza na Kete. ligne de miel, aza na ligne de miel. Yango na oyebisa bino boye, en tout cas Tendresse Dibinga, ma sœur que j'aime beaucoup, en tout cas oza prophétesse, tolobeke tondimelo ata na mokolo ya suka. Lelo tondimelo. Oyo Net, yamba Tendresse. wana aza première témoignage olobaki lelo na ndimeli yo. Te, omoni bino eloko, omoni ba jeune ya Kin, Leti Gloire, aza na artiste te, aza na eloko moko te. Mais na comprendre na ba dire na ye, azwa problème na comédien moko. Mpo na nini? Lelo comédien akomi mutu nyonso toya kosakana na ye, chroniqueur akomi mutu nyonso kosakana na ye. Toza ba artiste, toza ba star. Soki mwasi amoni Géri aza ba goût na nga mobala mbuma na zolo na mwa litutu. Abi ke na bala Géri. Esali nini? Et puis mobala nzoto mike boye, eh, oyo. Eso babala te. Eso be babala ete. Monsieur Tingoma, abengisa mama do atindi billet. Na profiter kuna occasion na pesa mama dongo mambote. Atindi billet, oui. Tanga ba comédie babala. Atindi billet. Omoni ya omoni Mama do aye, aye kobala mama. Yo. Obandi so ape théâtre obanda kala. Ba eso be babala bango te babala. Po esobe mwasi na ye, maladi ya, si je me trompe, eh, Mama nani? Nadine. Nadine, Nadine Bola. Kotala Nadine Bola na mbongo te ya obali sobe te. Eso babala. Tozwi ba vie masumu babala. Siko bino culture boyeli biso ke babalaka bino. Eza, eza ndenge baya na kipede, nde baya na kilesbienne, nde babakisi lelo baobala biso. Te, ezala na bakisi, ezala na ngai naloba eloko moko. Tango Nzambe alalisaka mobali, tango mwana mwasi alamukaka, alobaka nde maloba nini? Oza mosungi ya nani? Mosungi ya obala yo. Guerre esili. Oh, nalobi ya Guerre esili. Nalobi ya guerre oyo ya zolo besili. Guerre esili te ba argument nde ezangi Jerry Kobetok. Nalobi ya, bon, ça va ya lobi bongo. Bible sikoyo elobi nini? L'homme Yo, eh, ozotanga makambo. L'homme quittera, s'attachera. Mais baloba te que non femme quittera, Et puis, ba président attachera. Mbongo te, ba président Mbongo te. Mbongo euta pa mwasi akite kaka. Tolobi boya te. Akite te. Wana eza lokola nalobi ya depuis lelo ki Mario Longwe. Na oluka mo mususu. Mais na tangu, tangu Darling ayamba, ayamba Tendresse na ozala toya na kombo yango. Bakomi siko kobala bango bakomi ba esclave. Tango oke kuna na pote komi kuna bakomi peso. Natala, natala film moko ya ndeko na biso oh nani aza mwana vie Johnny Tsakala. Abali mwasi ya mundele, akomi na poto, bamobokolele mbwa. Mokolo mbwa abungaka, mokolo babenganaka ye na libala. Muscador, yo mpe zela mokolo oyo soki mpe bana bakobunga, bakobengana o na hiver, okolala libanda. Papa kutu ando asokola basani yo. Mwasi na po alongoli ye na Ngola, amemi ye na ye nde sikoyo bacaleçon, basoutien nde oyo awa bando soko. Omoni, soki papa wana déclare, alobi, nayoka ye na audio ndenge alobi: "Bakomonyokola ngai, nakoma kosokola bilamba, nakoma kosokola bacaleçon." Aza yuma na ebandeli émission, je pèse mes mots, naye makambo naloba. Omoni, mwa mobali nano namoni elongi te, mais naomona aza mpena yuma ya première ban. Okotika na range, batekaka bayuma, bamibala yuma boye. Ye omoni babiso lokwa bachéri Kobetox, makila baluba boye, et puis moyibi ya MPR. Nga mpena nde naza boye, mwasi ataka tomemi nga na poto, na koberse yo, okozala kaka toujours na attitude ya kimwasi na yo. Ye nde aza yuma. Omoni, bilo mosusu ezalaka nini? Mibali mosusu boomemela bolingo, ondire kan seta, ondire kan soki kan lwano. Mwasi aza moto ya kozala ne très doux, ya kotalisa ke na mokili eza yo mpo obondela mwasi. Ye nde azwaki te obondela mwasi te, azwa mwasi ya omoni kiyuma na ye. Mwasi aboyaki ye, basali boye aller retour, ondire batransfert ya baéquipe. Aza yuma makasi, atika Muscador oyo mwasi ana poni. Aza trop déjà parce que tochite. Tozochite. Ngai nayebisi bino, bandeko na ngai, omoni makambo nyonso alobi na internet o mwana 14 ans atikali na bana. Match ya radio, tomoni video te. Atila biso video, tomona ndenge mwana 14 ans atikali na bana. Mpo ngai nabete na fese, tomona, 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 tomona makambo oyo ezalanga makambo ya lokuta. Donc atika kosala. Omoni biloko oyo acréaka nanu, omoni base oyo elingaki ebima na pa masa na ye Darli. Lelo tokomi na monde ya base. Omoni, lobi mpe nyonso obali mobali, peut-être obala aza mobali no moko, mais ex nde mo baboya na 10 ans, aoluka créer base. Monde ekomi monde ya base. Ozokopa, tomona ngo na bandeko na biso ebele. Nene ye soki bacomédien bazaka baaventurier mu eza te, eza peut-être na basi oyo tozobala na biso, surtout mabe ezouta partout. Ngai na koloba boye, papa na biso, bosi boboyani na mwasi, bana wana bakokende na foyer te. Moi naloba yango, bakokende na foyer te. Vandisa, vanda kimia. Soki ozolinga okoma chroniqueur, mpo makambo boye toyebi yango, le mosusu ye wana azoluka ndenge akoma chroniqueur, aluka nzela akobimela ana opesaka tu référence. Omoni ngai te, ta toswanaka na mwasi nanga, balaka Muscador, référence na yango wana akoma chroniqueur bongo. Bamibala olandi bakoyina yo. Bongo ata bayini nga aire oyo, nga batala nga na sengi ndako na poto te. Bongo eske nga aire nabangaka motu? Nga nakotika koloba mokolo TV kobongo na radio. Nabanga nzala, nabanga na liwa te. Nasi nayebisa bato basupporta nga te, batala nga te. Donc c'est ça, père na biso, oza yuma, oza sans esprit. Et puis eloko ebomi yo, lara bato ya mowei bapesi, olingaki ekwea na maboko na yo. Donc mbote kaka ndenge ezalaka, Smack la Canadienne, mwa mwasi oyo alobi Jericho Betosi ya nango, olobaka bien, bambote na yo. Et puis napesi mbote na patron na biso Sibi Mutombo. Yebi kaka nazalaki fâché fort na Gloire, makambo azoloba ndenge na wamoni, mais nayebi ke tokobima libanda, tokosolola yango. Apesanga biographie na basi alinga le mosu akutana na comédien mobo, mpo biso bacomédien mikolo nde toza makambu na bachroniqueur. Hey! O comédien kozalaka lokwa, tokende kolela matanga mo boye te. Lelo omeki comédien na Dubai, omeki chroniqueur na Dubai, naboteli musicien mwasi, naboteli moto ya mbongo mwasi, mpo toza elengi. Merci beaucoup, Jerry Kobetox, Chaka Congo. Gloire Mbaya, olandi ndenge Jerry Kobetox alobi, asali vraiment défense ezalaki makasi hein, na plateau vous avez droit de savoir. Conclusion na yo et puis conseil nini ozopesa na ndeko na biso mwasi oyo abandonné bana na ye misato, pe liloba nini ozoloba na ndeko na wa mobali Muscador? Bon, liloba liboso na oloba nanu, nake nano na papa. Papa, na vie oyo eya mosusu, so Nzambe asali mokili mosusu, azwi chance otindo mpo ozala na chance te. So batindi yo, en tout cas meka mpe ozala responsable, kozala irresponsable lisusu te na vie. Dede na oyebisa mwasi, eh? Continue na vie wana neti basi mpe nanga apesa bino conseil te, kochange. Continue na vie wana, okutana likama Nzambe abombela mpo kufa, okende otika mokili na pepele. Ndeko na biso Muscador, en tout cas na oyebi so yekola déjà ndeni na wando sokola bilamba, yekola kota cours mo déjà, ata ya hotellerie esalo bien. Mpo nga mpena neti nga na encourage na nga mabe te. Neti nga boye, moto akobala nga te, nga mpena mwasi obala nga, bala nga te. Nga na uta nango prédoté déjà. Bientôt là, si tout va bien, na olata déjà mambo ndenge ezalaka. Yango wana nde ezalaki mwa liloba na nga comme conseil po mbote. Bambote na nga mingimingi na mon fils que j'aime beaucoup. Papa Sibu Mutombo bino momesana obenga patron, nga azwa chance obengaki mon fils. Tara ndoi na ye Kairos Mutombo Chipanzula babi wana mpenza mashi wa mumenu. Donc bomesana bongo mama Madongoma, mama Madongoma na bandi yo mpenza makambo nalobi yo otenir nga rigueur te, mpo yo mpenza babala oyo mpenza epe ya fioti ngoma, yo mpenza yo balano ya fioti te, ya fioti mpenza bala yo couple oyo eza oyo mpenza bapesaka image. So nalingi napesa exemple net na bacouple oyo nayebi, couple ya liboso eza ya bino vraiment nde naopesa image. Napesi bongo Germaine Zara, mwasi ya moto mbote. Napesi bongo Alvin Kondi wana mpenza misa na nga ntongo moto na Nzambe, bientôt album eyati. Na yo mpe Darling Love na opportunité opesi nga mpona kotalisa bato ndenge nini mobali fo azala mobali, fo pa kozala irresponsable, babala yo te wana te, wana te mpenza. Merci beaucoup, j'espère vraiment bolandi analyse na biso malamu malamu, po déjà YouTube eza ya koyinda, Zaire eza ya koningana. E, mama na biso, malgré tout bokabwaneli na mobali, kende nanu owelela nanu bana wana misato wana, eza problème te, bolingo esilaka te. Nde eza boye, Muscador déjà CVC ebebaki ke yo nde oza mwasi na ye, eza te ke otika bana na yo mpo oyo akovandela Muscador na Kinshasa, eza na sens te. Merci beaucoup na mon boss, hein, le big boss, papa Sibu Mutombo depuis Allemagne. Merci papa pour la confiance. Mbote encore na cœur sensible, journaliste na biso ya Congo Check Check TV, honorable Papi Nzila, bambote na vraiment ebele. Mama, maman chérie, mama Madongo la patrona, mwasa ya Fioti Ngoma, couple moi bien na Suède, bango nde vraiment exemple ya kolanda vraiment. Merci encore na Marie Kabala depuis États-Unis, mwasa libala, Germaine Zara Motema Aristote na France wana, bambote na yo vraiment ebele ebele. Meriche Tembo na Saint-Étienne, vraiment bambote na. Merci encore na mon réalisateur Metitima oyo azosala toujours bomona ba image oyo kitoko boye wana, vraiment makasi ya Metitima. Malgré tout matanga déjà kundami, yaya kundami lelo dimanche, tozongi kaka na mosala ndenge ezalaka mpo toza basoldat. Tomonani check. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo, Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.